Tala ba evenement ta, tala ba evenement tozomona moto asali mosala asali mosala mpo na mboka soda mais baninga ya kuluna mpe mosika balandi ye ntina quartier na ye esika avandaka bakomi menace. Tala nde bapanzi biloko na ye ya ndako, bapanzi ba biloko na ye, babwaki yango nyonso libanda, basani, baradio na ye ntina kati ya ndako, panzi panzi ba biloko na ye, babi bakoboma ye. Nayebi te soki asali mabe to asali malamu. Population batie misu, babi te asali boye mpo na nini. Eh, nde yango nazwi image oyo po esali nga mpasi. Awa sikoyo aye mbangu awa epai na ye, akolala wapi? Porte balongoli, tala nde balongoli porte, akolala libanda to boni boni? Ye moko yeyo, ye moko yeyo, nabanzi bomoni ye. Eh, azoyeba te akosala nini na mosala malamu oyo asali. Nayebi te na mboka nini. Bakonzi, bozomona bana na ngai bango yeyo na ndongo nazongi na ye, namona mpe libota na ngai na ndako. Nakomi, tala ndako na ngai, baye komenacer nga. Do bato balandeli nga, bayebi enquête bao bazalaka koto mpo bakuluna mosusu oyo bayaka na mombele, bayaka na bakoto oyo kobatama. Aza ruti mokali na ye, bayaki bapanzi babiloko yango libanda na bana. Do naza pene sécurité. Bakonzi, soki bozomona yango misiki, bakonzi ya mboka, bino mpe bosungaka bato mosusu. Mama Denise, mama Olive, bosungaka bato. Tala ya ngai na mwasi na bana oyo nasali ya motuya. Donc bino bosungaka kaka baoyo bomonaka makambo mosusu. Sikoyo ngai bozobatela ngai te. Lere basoda basalaka mabe, bolobaka o mabe ya malamu, bokokoki kosunga te. Tala mwasi na ngai ndongo avai na se, tala babiloko, bana bango oyo. Naza papa ya 5 enfants, 4 mibali, mwasi moko. Bon, nayebi te, bana na ngai bango oyo. Papa, biso lobi tolali te, baye awa bamenacer ti ntongo awa, tolali te. Sikoyo prudence boye mpo ya nini? Mpo ya nini mpenza boye, papa? Mwasi na ye yeyo. Mwasi na ye yeyo kutu nga. Tala ndenge afandi na mabele. Mwaye kaka te, mama na mawa. Baolala wapi? Bosunga biso sikoyo na bana na okende bango wapi? Leta mpenza telanga likambo oyo. Papa, sunga biso. So otiki nga boye, okufa. Mama Denise, oza mama ya biso, sunga biso. Mama Olive, bosunga ngai. Eloko mobali na ngai asali, asali mosala malamu, asali mabe te, mais mokili elingi biso te. Bakuluna baye awa bamenacer nga tani, bapandi ndako, nayebi biso malala wapi. Omona na bafoto. Bana ne bango yeyo. Le Rwanda babandi kopréparer guerre oyo il y a longtemps. Moi, je pense que ata bana na bango baza na mike na mosusu ntina baclasse na bango, bateyaka bango ke omoni mabele okuna ya ndambo wana ezalaka mpe ya biso. Félix à la tête de ce pays a changé maloba, eza barwandais te. Eloko epesaki nga mwa moke bulu yeke na motu, mais comme aujourd'hui il affirme devant ONU, tobengaka RDC eloko ya makasi. Eloko ya makasi kaka na nini? Nayebi te, kaka na musique nde eloko ya makasi? Po soki balongoli embargo yango, la mosusu tokokosomba minduki oyo esengeli mpo to faire face na Rwanda. Omoni batentative nyonso to bomeki mpona faire kuluna, autorité boya na biso zéro. On ne change pas l'équipe qui gagne. Très heureux de vous savoir nombreux, branchés devant vos postes téléviseurs, devant vos smartphones, en train de nous suivre en ces net moment. Nous, c'est le 3W Bonganya Media Info, 3W Africa Media Info, Yoshi Bangula, le vôtre. Je suis là avec vous, accompagné de mon excellent réalisateur Jonathan Bongania et toute l'équipe au grand complet. Là, je vois Dimitri Bongania, je vois Ange Noir, Évêque Messavi, les DG autoproclamés. Aujourd'hui, nous avons reçu pour vous un analyste qui parle très bien, à bien, le bien, et puis aza na maîtrise et actualité oyo ezoleka actuellement na mboka na biso Congo. Et avec lui, on va en parler de tout, sauf de rien. Plus sur l'actualité, où ils ont dominé sur le plan politique, pourquoi pas, donc toucher na ba couche nyonso, donc toucher sur le plan social. On va parler de tout avec lui. Lui, c'est qui? Il se nomme Dimitri Bongania, un bon gagnant. Donc il est là parmi nous, Dimitri Mbote Ndeko. Mbote Ndeko Yoshi. Mukolo. Ah, mikolo ebele, mais ça va, Nzambe azosonga. Bato nyonso na oyamba na plateau na okamwaka santé minene na bango, nakamwaki ndeko mosusu aujourd'hui, nakamwi lisusu santé. Je sais que mère aotia yo à l'aise et puis makambo nyonso ekende bien, la vie courante, makambo ekende ndenge nini? Ouais, en tout cas pepele na makambo nyonso tout, soki Nzambe aopesa grâce et puis ndenge olobi, mère ya mopanzi azosala mpe aoremplir badevoir na ye comme il faut, yango omoni barésultat ofo ezala kaka. Ce que j'apprécie na Bongania Media et puis na Africa Media Info, ce sont de journalistes et non de chronifoites. Ce sont des gens qui réfléchissent. Quand ils répondent à une question, en tout cas, vous sentez que la réponse est bien réfléchie. Alors, mon frère, tobeta lisolo plus, où ils ont tourné na mboka na biso sur le plan actualité. Ce qui t'a posé dans mutuna, na biscuit politique na biso, mboka na biso, totie makambo ya musique mopanzi, social et consort, na yo ndenge ozomonela mboka ezokende ndenge nini? Ah, mutuna yango eza mwa pasi na korépondre, mais je ferai l'effort parce que kotala mboka na biso, mpasi euti na mpasi tokomeli na mpasi tokendele, oseki bepwale. Réponse, rien que réponse, non, sentir qu'ils ont même déjà un terrain moko. Voilà, yango moni, c'est vraiment trop ambigu. Yango na biso eza mwa pasi. Pourquoi je dirais cela? Ba année oyo toleka to na génération toleka ya président oyo azalaki, toloba boye, asalaki mpe fort na ndenge na ye ya kobongisa mboka na ya kobebisa mpe mboka na niveau na ye. Sikoyo oyo mpe aye, mabe ya mboka na biso ezalaka nini? Continuité ezalaka te. Ozo comprendre? Continuité ezalaka te dans quel sens? Que omoni moninga abandaki, asuki quelque part, yo faut luka oya oprogresse. Ya biso ezalaka bongo te. Souvent ezalaka moninga asali oyo aye, yo mpasi oye olobanda, yo mpe oluka obanda, obanda nyonso ya zéro. Ozo comprendre? Obandi so ya zéro mpo oluka osala nini? Olandisa makambo. C'est là où bloque tout. Ozo comprendre? Soki totali lelo budget tokómi no na mboka lelo awa na minute oyo, mais ntango soki Félix akei, président akoya, akoluka so abandi so makambo ya zéro, budget esala nini? Ekekita lisusu, bakoluka so basala makambo na ndenge na bango. Tout ça, c'est vraiment compliqué. Donc pour te dire que en tout cas le bilan eza vraiment na moins ya moyenne. Le bilan ezali na moins ya moyenne, même pas au milieu, même pas au-dessus, même pas en dessous, mais peut-être même pas au milieu. Donc vous avez moins. Voilà. Dimitri Bongania, Kolanda, récemment le président de la République ya mboka na biso autaki kosala discours na ye kuna na ONU, et on va pas trop entrer en détail, mais du fait kaka ya ko nommer Rwanda comme étant bah, commanditaire ya trouble ya Est, bango nde baza nsima ya M23 déguisé, et nakoyoka réplique ya Paul Kagame qui, tokokota na badétail te, mais on va juste survoler, qui qualifie du régime Tshisekedi d'incompétence et puis manque, si je peux dire ça comme ça, manque ya maturité politique ya mboka na biso. Alors, s'il faut analyser bah, sortie na bango, na ba, ba discours na bango, nini okoki koloba? Tant que là je pose la question à un Congolais, je ne pose pas la question à un journaliste, mais je pose la question à un Congolais oyo pe aza na droit ya s'exprimer si ça va ou ça ne va pas. Na ntango otali na nyonso mibale wana, basorti na bango mibale, badiscours na bango mibale wana, nini okoki koloba par rapport à ça? D'emblée, je dirais que avant, cette question a été posée à monsieur le président Félix Tshisekedi. Batunaki ye par rapport ya dossier wana ya Rwanda, par rapport ya bandeko na biso rwandais. Et monsieur Félix ayebisaki biso carrément ke baza bandeko na biso, que guerre oyo oyo tosubisaka il y a tant d'années, eza bango te moto baagressaka biso, eza bango te baza auteur ya makambo wana. Bon, je sais pas soki alobaki bongo parce qu'il était à la tête ya Union africaine, tout ça, banini. Mais lelo, moi je me demande eloko nini epousse ye azonga so na maloba alobaka ke eza Rwanda nde motu aza en tête, parce que ntango Félix azalaki nano na opposition na biso peuple congolais, na opposition ezalaki wana, toyebi ke bato banyokolaka biso na niveau est eza Barwandais. Mais aujourd'hui, Félix à la tête de ce pays a changé maloba, eza Barwandais te. Eloko epesaki nga mwa moke bulu yeke na motu. Mais comme aujourd'hui il affirme devant ONU, devant toutes les nations ya monde oyo, esali nga vraiment esengo. Par là, je dirais que tozala vraiment unis s'il faut. Ndenge Mobutu aloba kosina te accord na Satan mpona koluka kosilisa guerre wana, toluka tosala yango mpo ça n'est de trop. Il y a pas mal de propositions. Il y a proposition mosusu ya Adolphe Muzito, l'ancien premier ministre dans le régime Kabila, qui, d'après lui, pensait que nous devons faire la guerre avec le Rwanda. Est-ce que yo pour partager avis wana, ko le même avis pour en finir complètement, il faut faire la guerre avec le Rwanda? Est-ce que nous sommes suffisamment équipés pour faire la guerre avec le Rwanda? Voilà, pour dire que nous sommes suffisamment équipés, oui ou non, c'est difficile à le dire parce que le Rwanda, babandi ko préparer guerre il y a longtemps. Moi, je pense que ata bana bango bazana mike. Na musuti na ba classe na ba terre bango ke, au moins mabele kuna ndambo wana ezara pe ya biso. Ata biso okei na bakoko na biso, bakokolo na biso, faut bobunda bo récupérer mabele wana. Donc ba préparer la guerre. Mais par contre, na ngambo na biso na musuto préparer pe na yango te. To ignorer yango, to benga bango bandeko na biso, tu vois, raison pour laquelle il pèsera biso moi déséquilibre. Mais il faut quand même pe tobunda. Po to yeba na pe ba force yango. Rwanda zelo moya mokie par rapport na biso. To benga RDC loko makasi. Eloko makasi kaka na nini? Na yebi te. Kaka na musique ne loko makasi. Voilà l'occasion. Donc ceux qui n'ont partagé, n'ont partagé même avis na Muzito, dans le bien, n'ont partagé même avis na, il est temps. Ya kotelema pour na soutenir FARDC na biso oyo ezali bon armée congolaise tobunda contre Rwanda. Voilà, donc la question était d'abord de savoir, est-ce que sommes-nous prêts à engager vraiment la guerre contre le Rwanda? Est-ce que tout ça vraiment prêt? Nayebi que okokota peut-être na ba détail parce que logistique ya armée na biso et ko yebi yango te, et mais du moins il y a comme un peu ko réfléchir dans le sens que jusqu'à présent la RDC te somara minduki te. Tozalaka toujours dans embargo, mais Rwanda lui il continue à acheter, et voire même la MONUSCO à cela qui déclaration nae via leur secrétaire général Antonio Guterres a lobby que Rwanda a de munitions, a des matériels sophistiqués plus que la MONUSCO. Si Rwanda a un matériel, toi, a armes, a un armement plus sophistiqué plus que MONUSCO, à combien plus forte raison biso RDC tokokoka vraiment ko engager une guerre contre le Rwanda? C'était dans ce sens-là, on met un peu ko, ko met un peu ko limbo la biso selon pensée to réflexion na yo Dimitri Bongani. Voilà, merci Yoshi, merci pour na Manuel Sukito ko mutuna na yo. Na roloba boye Félix Tshisekedi lors discours na ye a martelé pe likambo yo. Na embargo toza na yango. Asengi na bango ba meka pe kolongola pe embargo yango. Po soki ba longola embargo yango, la mosusu tokosoma minduki oyo esengeli po to faire face na Rwanda. Ozomona parce que na guerre à part kozala na ba soda, ba militaire oyo bakobunda, minduki pe kontaka. Ozomona à part technique oyo bokozala na yango, mais minduki pe kontaka. Soki bino bozaka na ba minduki oyo ya kala wana ba to to to, mais ba biloko ekoma ya sika ebimi, neti eloko ba mikolo, ba santa de. Oyo Risa aza na yango, tu vois. Bon, toyebi te ba matériel nini oyo Rwanda aza na yango, mais soki MONUSCO azo ko arriver kolobaki baza na ba matériel sophistiqué, en tout cas moi crainte ekozala. Mais pour parler si nous sommes prêts ou toza prêté, moi je dirais toza la prêt, toza la prêté. S'il faut faire face à Rwanda, oui, toza la faire face à Rwanda. Total la non nous paie, to mesurer force na biso. Ozomona ka oyo ya Russie na Ukraine, tu vois, toyebi que Russie aza likolo. Elle est trop puissante, trop puissante par rapport à l'Ukraine. Mais jusque là, bitumba ngo ezo continuer kaka, ma muke muke, mais ata moi 2 3 soldats ya Russie pe bazo kufa. Bazo, bazo kufa par rapport à ata bango baza makasi te, mais bazo boma quand même mwa ndambu. Bazo pas to faire face na bango trop tard parce que tosukela. On va pas se focaliser dans plus sur l'actualité politique parce que Toza vraiment bapoliticien te, mais on voulait juste na cadre ya biscuit tozobeta sikoyo plus lisolo la recrudescence ya phénomène kuluna. Ezocontinue encore une fois de faire couler l'encre et salive. Tobengi mpe mingimingi bino na plateau na biso. Pourquoi? Parce que bino déjà boza parmi journaliste oyo bozokoba toujours koconscientiser bajeune, et surtout na commune na biso ya Lingwala. Bozokoba toujours kolamusa bajeune, kopekisa bango banzela wana, mais tozomona de plus en plus opération Kanyama Kasese, bakende basala boye, mais au lieu likambo yango ekita, mais ezozwa toujours ampleur et puis na batournure mosusu. Nini mpena ekoki na biso tosala? Neti yo boye actuellement, na miso na yo, na ntango otali, oza mpe activiste, ntango ozotala affaire kuluna oyo, tokende na basolution te, okoki kodéplorer nini na baautorité na biso actuellement? Ah, mpasi na mokili oyo vraiment. Tokoloba boye, nayebi te soki émission oyo autorité nini akozwa mpena occasion otala ye. Omoni, batentative nyonso to bomeki mpona affaire kuluna, baautorité boya na biso, oyo emekaki kosimba mwa moke eza opération ya kobima wana elikofi. Yango nde bomekaki mwa moke koréussir. Na oyo ye na nsima wana, zéro. Bomemi 780, bomemi 300, bomemi soki 600, banombre tu bozomema wana, bazosila te. C'est pour vous dire que bakuluna baza, nayebi te robengo banani, baza bato baza kofabriquer bango. Machine. Voilà, lokola bamachine moko boye. Po ngai oyo naza boye, ata kutu koboma soso, na koboma soso te, ata kutu kokata kutu libata, na kokata libata te. Ata bato bakataka bataba na bacoin ya banini oyo ya kapela, bande basimbaka machine, ngai na kokosala yango te. Mais soki mutu normal ndeti nga, naza kosimba machette te mpona kata nyama. Bosoki opesi nga sikoyo motu mpena atelemi boye, nazwa machette nakata ye, donc nakoyoka somo, lokoka te. C'est pour vous dire que bato wana baprenaka bango makambo yango, bazwi ye, bakomolakisa ye, bakomosimbisa ye malembe malembe ti akomesana nango, nde omoni abimi sikoyo libanda mpo asala baaction na ye. On dirait bainculkaka bango, bakotisaka bango mo esprit. Voilà, bakotisaka bango baesprit moko boye, bazomelisa bango biloko oyo esengeli te de le bas âge. Azokola nango, azokola nango ti moto akomi na baesprit wana, ekoteli kabopamba boye, moto akosala makambo wana te. Est ce que ozo déplorer plus eza ba manque ya autorité ya mboka na biso, ou bien ezali mpe na niveau ya bafamille mpe lisusu efalaki kolandela mpe bana malembe malembe, ou bien eza plus milieu mpe lisusu? Parce que kuluna, je ne pense pas que eza na Kini mobimba, mais eza na bacoin moko na bacommune oyo. Par exemple, récemment toteki kozwa information na niveau ya Bumbu. Na niveau ya Bumbu, bakuluna bake batumbi susiade, donc eza moyen kuta kokota Bumbu eza te. Makala na Yolo babomani, oyo kuna bomi mwana Yolo, kuna bomi mwana Makala. Batournoi moko otaki kozala organisé récemment awa na bavacance awawa ya maître Kazi, tournoi ya judo, tournoi ya foot, ezomema basusu bakuluna. Nini vraiment na kotala boye, est ce que eza juste relâchement ya baautorité compétente na biso, baautorité bazosala mosala na bango te, ou bien il faut mpe biloko mosusu euta na niveau ya bafamille, na niveau ya mabota plutôt, ou bien eza mpe sur le plan spirituel, hein? Selon baanalyse na yo, quand tu regardes tout ça, qu'est ce que tu te dis vraiment? Yoshi Bangula, journaliste ya monene ya mboka oyo, merci na mituna na opesa kitoko. Nakoloba boye, omoni, mwana soko obotama, aza na quatre parents. Wana obi quatre parents, eza baplace oyo mwana kozwa éducation. Parent na liboso eza famille, bota mwana soko abotami, aza na bébé na libanda te, baboti na ye ya liboso nde bakoki bapesi no mateya, baencadre ye. Soki baboti ya ndako oyo barater éducation, mwana bakoki koreprocher mwa moke, ata na nini, libanda ake na ekole. Ozomona, baboti na mibale eza ekole. Mwana faut atanga. Soki awuti libota moko ya bien te, mais baenseignement ozopesa ye na ekole ekosunga ata mwana po mwana asali achange. Soki mpe ekole mwana akoti, bapesi eke ndambo ezangi, ekokende mpe na église wana. Troisième oboti, église mpe eza wana, kopesa nini, eteya po ebongisa mpe mwana mwa moke. Na nsima na église oyo aza parent mwa likelu mwa likolo makasi, eza bongo leta. Leta nde asukisi baparent nyonso te. Sikoyo tomitala na 4 parents oyo nga natangi, est-ce que bapapa ya kuba baparent wana bakuluna wana, mwana abotami na, na, na famille, famille ekoki koteya ye te, ake na ekole, ekole esimbi te, akomi na église, église toloba kutu te, leta mpe ecompétent. Oyebi biso place mabe ezowuta. Mwana abotami, ebele balobaka kaka te abotami, bapapa nde bakufaki, arate éducation familiale oyo tobaka éducation de base oyo ya ndako. Mwana arate yango. So mwana arate éducation de base, bongo na classe okende ndenge nini? Nanga ofuta yango na minerval, batie mpe gratuité. Gratuité yango mpe eza bena effectif te. Oyo tokolobela yango bongo na baekole, gratuité ezali komona nani enseignant moko, mais na kati ya salle baza 100 élèves, baza 80 élèves, bamosusu baofanda mabele. So oyebisaka gratuité epesa mpenza eloko ya kitoko. Baekole oyo bazofuta mwa moke mbongo, nde komona mwa baclasse nini, mwa nombre ya bana na kati ya classe eza mwa moke na se, et puis bamesie bazotangisa malamu, baza na facilité kolandela mwana moko, mwana moko, mwana moko. Mais oyo omoniki okende ekole ya leta, komona bana première primaire, bana deuxième, troisième, baza ba 100, bamosusu baofanda na mabele, bazangi moya kotanga. Parce que mwana bongo azokola na bavide na motu. Baeglise ya lelo, tolobela kutu te. Na avenue moko, église eza lopango na lopango ekangami, église en face na yango, église, nuisance sonore boyebi yango. Mwana akouta classe, akozonga, bar etia makelele, église etia makelele, mwana akotanga ndenge nini? Donc nga nazoloba boye, bozo comprendre que cause quand même to place nini mabe ezowuta. Donc il est temps, soki tolingi to arrêter kuluna, faut tobanda yango na ebandeli. Na quatre parents nga natangi, faut tobanda na ebandeli wana nano na niveau mabota, bana bazwi éducation ya malamu, éducation de base. Mwana ake kotanga, atangi na école ya malamu, baéduquer mwana malamu, église mpe esali mpe mosala na yango. Na nsima leta ye, leta aza likonzi. Soki les trois parents wana barate éducation, parce que place leta ayaka na force nde yango wana, po leta aza na bamanière nyonso tout, aza na bamoyen nyonso tout ya korécupérer moto abungaki mpo azongisi na nzela. Yango wana mosala ya leta. Mais leta na biso, leta moko nayebi te nakobenga yango ndenge nini, mpo toza liboso ya yetando moke, toboyi todéplacer baparole, mais l'état azosala vraiment, vraiment, vraiment presque rien na éducation etali bongo bana. Omoni makambo ezobotama par-ci. Ntango olobi ndenge wana, na se rappeler na ndeko na biso Merlin kaka na émission oyo. Après avoir kosilisa émission, Merlin se retrouvaka na Makala, je me rappelle bien. D'ailleurs, je le salue en passant. Epesi yo mwa mobangi moke, mais baquestion eza nango ya ngai, biyano ezali ya yo, oza libre ya korépondre. Kasi biyano ememaka biso na Makala, oyo nabangi koloba. Ok, ongo banda kopesa bapiste de solution, mais tokomi nanu wana te. Je vais demander à la régie, donc Ange Noir qui est là, G-Bonks aussi, bameka un peu kozongisela biso. Nous avons plus de 5 vidéos, mais bazotrier trier kaka ndenge bango bakotrier. Il y a une vidéo, tozomona bakuluna, bajeune délinquant basimbi machette, bazopapa motu, et circuler déjà dans les réseaux sociaux, bazopapa motu, baza na kobanga te et tout. Il y a une autre vidéo oyo ezwelanga na motu, mais le régisseur bayebi bavideo bakotrier. Oyo oyo actuellement qui fait le buzz eza ya solo, bazobenga ye Rambo, bazobenga ye héros national, bazobenga ye bakombo nyonso tu bato baza konommer ye. E komona un garçon, hein, asimbi lichette, azwi lichette, atie yango na mabele et tout, dans l'idée, nameki mpe kokotela makanisi na bango. To notala video, nazomona ya baza mibale, moko na machette, moko soki ameki kointimider, moko na récupérer machette. Donc j'essaie un peu de voir et tomoni na vidéo wana ti ndenge ekutaki kosuka. Donc on regarde le deux vidéos et on se retrouve tout juste après. Tala ma chef, tala ma chef. Abomi! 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 Mama! Abomi! Abomi! Abomi motu! Akufi! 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 Voilà, merci. Dimitri Bongani. Analyse nous ça là parce que ça fait très mal. Personnellement, ça m'a passé. Ça m'a passé parce que quand je vois la vidéo, je suis en train de nazo kaba mutazo filmer bazo benga même mutu wana zonga zonga et consort. Mais vu que déjà esprit yango ya kikuluna ce qui est koti c'est vu que c'est une machine ndenge olobaki yango on dirait ba ba programmer déjà pour faire le mal. Donc quelqu'un qui est programmé ya ko papa ya ko sasa ya ko sala po nyonso azolinga sala wana. Donc moya sala marche en arrière eza te. Ntango omoni video wana na ntango opesi parmi ba piste de solution na yo ntango opesi olobi que ce serait mieux opération likofi ezonga, mais droit de l'homme mpe eza quelque part ezozela opération likofi soki emeki après oyo baso bakaniama bazwi bambako akoneta place boye te patati patata. Alors ntango yo omoni video wana esali yo nanu ndenge nini en tant que humain et en tant que parmi bato oyo bozolite actuellement aujourd'hui mpona koarrêter fléau oyo ya phénomène ekolo? En tout cas, j'ai deux sentiments oyo eza contraire. Aza na sentiment moko eza esengo na mwa moke sentiment ya mama, donc en même temps la joie et la tristesse. Nayebi te, esali mwa mélancolique mo, nayeba te ndenge na se situer pour le moment. Ntango lobi esengo parce que namoni soda moko ya mayele, nayebi te oyo bato bandeke bamati ta bape bakomi ata général. Donc asali eloko moko bo oyo inattendu, oyo ebele bapolicier mosusu bango bakosala yango te. Donc il n'a pas fallu na policier wana abeta deux tirs to trois tirs pour neutraliser bongo kuluna wana, kaka moko. Elo na cpi na video wana, précision ya kotirer, donc solo wana aza na tir moko mpena avec, nayebi te. Donc esengo nanga eza un d'abord po aneutraliser ye et puis aconseiller ebele bango bakuluna. Nasi kuluna oyo akomeka na policier mikolo oyo ayebi soko ndenge ndenge ekozala. Dimitri Bongani, pardon, il y a parmi la réaction à Batou, là je cite même, je nomme Christian, maître Christian, alobaki eloko moko, alobi ngai na condamné nanu policier wana parce que fallait abeta nanu tir ya intimidation, genre un peu comme ça. Natuni ye tir ya intimidation, afala abeta nanu likolo na yo. Sikoyo na kotala boye, est ce que parce que c'est un maître avocat, lui fallait abeta nanu tir ya intimidation, soki amoni ke aza koinsister, aza kocontinue kokoma, et là c'est par là akaki amaîtriser ndenge amaîtriser ye wana. Yo réaction kozala ndenge par rapport à ça? Voilà, en passant, je salue Maître Christian, mon conseiller juridique. Oui, na nsima nango tosoyei na Maître Christian. Voilà, na ndenge Maître Christian expliqué nga mpona loba, alobi na cadre ya légitime défense, mpo ndenge policier na kosamba soki makambo eke na justice, asalaki légitime défense oyo esengi soki omoni ke moto nyonso to omoni ekomi na danger moko boye, il faut likosala nini po se défendre. Alobi boye, soki mutu azolinga abeto bayeta mbata to abeti mbata, légitime défense ndenge ezala mpe na mbata. Donc soki mutu aye na instrument moko boye, yo faut oluka instrument ekokani na yango. Na kotala policier na kuluna wana, kuluna azalaki na machette, il fallait normalement policier azala na machette. Donc policier asimbaka machette, azalaki na munduki, sho ezalaki te. Ngai nayebisi maître, ngai namoni moto azoka avancer vers ngai, il faut tala mpe distance nini ezalaki entre policier na kuluna wana epermettaki su policier wana ata abeta tir ya intimidation. Ntango Dimitri azoloba boye, régie ange noir ozozongisela biso image wana. Voilà, epermettaki susu te policier wana abeta tir ya intimidation wana. Donc il a fallu à réagir mbala moko mpo aneutraliser. C'était ça d'abord le réel souci, ozomona yango. Voilà, donc pour vous dire que maître Christian aza na raison ya koloba tir ya intimidation, abetaka tir ya intimidation, batalaka mpe position nini oza na yango. Bon, soki position na meko obeta likolo, l'état chargeaka lisusu akota su balle na kati ya chambre, lichette ekozala na nzoto na ye po distance okoma elia pembeni wana. Osepa na précision lisasi ati mpo wana ekobeta lisasi. Il paraît azalaki FARDC. Voilà. Il paraît, je dis bien il paraît. Je n'affirme pas. Voilà, en tant que journaliste, nakosala ba investigation sur ye, nakoluka mpe nakutana na ye parce que selon histoire, selon nde toyoki information yango, ye kuluna wana akendaki koatake motu moko be wana nde policier ayaki na secours ya motu wana na secours ya na motu wana ale bakuluna bakomi kosa charge na, na policier et ils étaient à deux au cas où policier asalaki erreur banga bakoya na policier yango bavideo nini tomoni te oyo bazokata policier epa bakuluna bavideo nini tomoni te oyo bandeko na biso bacivile baokata baokata bango mpo bakuluna ya bongo ngai nasepeli donc soki baomatie bagala tuka mokonzi ya mboka so ozoka ozotala mpena video mokonzi ya mapinga ozoka ozotala video bomatisa sola mpena bagala po asali eloko moko esepelisi 99 pourcent ya bacongolais donc oyo basepeli te bazalaka bakuluna na fana bakuluna wana euh, comme il ne suffisait pas bacongolais barataka actualité te mm. okomona actuellement bazongisi video ya colonel mm. oyo afukamelaki bapolicier mm. le colonel qui a été oyo barevokaki ye dernièrement bazongisi video wana bacompare réaction ya colonel na réaction ya policier oyo oyo baobenga na miniti oyo rambo bakombo nyonso tu bato bazo basurnome actuellement azozwa baéloge comme pas possible soki tocompare réaction ya bango mibale wana mpo na yo nani aréagir malamu to nani aréagir mpe mabe ou bien na bango mibale baréaction na bango ezalaki na malamu na bacirconstance oyo bakutanaki na yango ou bien comment parce que colonel afukami na pardon pardon mais après oui mais après moto mpe ekitaki après moto ekiti bakuluna baye baencercle ye kutu bakomi koyembele tozwi yo tozwi yo tozwi yo mais moto ekitaki bitumba esilaki mais na oyo tomoni ba ekima etout etout réaction ya deux policiers wana oyo aza supérieur et puis aza supérieur euh, bon balobaka adage balobaka c'est la fin qui justifie les moyens donc cela veut dire résultat final ozocomprendre soki solana oyo tobenga ye rambo abetaki kuna lisasi te solana akakata ozocomprendre bapasole mpena ya mabe abeti lisasi makambo esili normal ake na ye donc soki mpe colonel wana na mosusu asengaki mpe kimia boboma moto pardon pardon résultat malo epesaki nango c'est la fin qui justifie le moyen mais balongolaki yango nalobi nyonso eza mpona résultat soki baoyo balongolaki bamonaki te epesaki résultat moko négatif aza na raison kolongola ye non résultat négatif peut-être ndenge ezalaki kulu ndenge ekocontinue na même temps wana mais na minute wana ekitaki mais balongoli ye le fait kaka s'humilier devant bakuluna est ce que un policier akoki jamais kos'humilier devant badélinquant mpona koluka koapaise koarrêter hémorragie par rapport à situation ekomeli bon euh, la question a été vraiment posée kitoko mais là mosusu j'ai du mal à répondre parce que babimbeko oyo na bango bapolicier to bamilitaire bazala yango tozo maîtriser yango te ozo comprendre nayebi te euh, technique nini autilisaki euh, mayele nini autilisaki wana mpo aluka adose bango tu vois un peu mais ngai naota résultat final ezalaki nini mais soki bakonzi ya motu wana bamoni ke non mpo na bango bazalaki satisfait te eza wana wana ekipe bango baomaîtrise midoko na bango te c'est ça le match ngai na jugera beaucoup plus ce que je vois mpo na landeli nasali baanalyse atali yango est ce que baza na nzela to baza na nzela te voilà c'est ça. Lentement et sûrement, nous tendons vers la fin de cette tranche, de cette émission avec Dimitri Bongania. Euh, bientôt là, tu as qu'on a une piste de solution, ma proposition, parce qu'on ne peut pas se focaliser qu'à juste à euh, lapider autorité, koloba, koloba, mais il faut aussi apporter, n'est-ce pas, de solutions, des propositions oyo ekoki komema biso na solution mpona koarrete hémorragie oyo ya euh, phénomène kuluna ekomi presque partout na otanga bacommune batangaki yango mpe epai ya baautorité batangi euh, makala batangi bumbu batangi yolo batangi lingwala et euh, subitement à ma grande surprise commune ya kin vraiment batangi yango vraiment vraiment te or toyebi mpe commune ya kin biloko wana ezalaka un moment mais après etangami mpenza te alors dimitri bokungania na niveau ya lingwala déjà je sais que il y a un grand travail osalama mpona komeka mpe koéradiquer euh, wana phénomène wana solution nini okoki kopesa est ce vraiment important Baautorité baréfléchir malamu, bazongisa opération likofi, ou bien tokende kaka na système ya Kanyama, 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 Boluo, Yawenda et consort, je ne sais pas moi. Proposition nini oyo yo bino bokoki kopesa actuellement epai ya baautorité soki bazwi libaku ya kolanda émission na biso? Voilà, merci. Ba solutions sont nombreuses. Na nde nalobaki liboso, toza na 4 P oyo tobengi ba 4 parents oyo esengeli baencadre bongo bana. Donc eloko ya liboso, soki chaque parent, donc na 4 P nalobaki bongo famille, nake na école, nake na église, mpe nake na l'état, moko na moko na bango ameki kozwa mpenza badevoir na ye tant que parent envers son enfant, déjà tokozala na lisama kitoko wana. Eloko ya liboso yango wana. Mais sikoyo mpasi nini ekopesa mboka na biso? Baparent ngo bakozwa soin ya bana yango ndenge nini? Baparent oyo bazangi na bango mbongo, baparent oyo bakendaka misala bafutaka bango te, baparent oyo misala mpe ezalaka te, ozomona makambo yango place problème ezowuta nde yango wana. Po ebele bakuluna oyo, soki otuni bango, réponse yango ezalaka misala eza te na mboka oyo, misala eza te. Soki misala eza te, nde etindi yo kosala kuluna, tu vois? Donc c'est là esenga encadrement, tu vois, un bon encadrement mpona bandeko wana. Surtout wana mosala oyo biso tosalaka mpe na ngambo na biso, toza na ba ASBL, toza na ba ONG. Nous cherchons un peu à réunir ba quelques kuluna ya koconseiller bango, ya kosolola na bango, koyeba nini kopesa bango, kozongisa bango quand même. Nayebi te nini nde baloba, korecadre bango quoi, babungaki nzela, kozongisa bango mpe na nzela, tu vois mpe. Soki esimbi te? Voilà, ekosimba te. Mpona nini? Omoni neti eloko tokomi phénomène moto, babiloko ya bamoto nakoso te, eza parmi bamoyen oyo esali mpe kuluna esali nde dimi. Ebele ya bana moto bomona bango wana, ebele bazali bakuluna. Ere moto eye, bamosusu batiki bakuluna, batiki kuluna na bango wana, po obima ntongo ba 7 heures, ozonga ndako ba 21 heures, oza likolo ya moto, très fatigué. Tu penses que mwana wana abimi 7 heures, azongi 21 heures, très fatigué, au moment où asala opération bango miyaka ba heure wana, ba heure tardif, akosima su lichette mpo akokata lisusu wana. Il faut kopesa bana na misala, il faut kopesa bana wana mwa formation moko boye wana. Soki bazwi formation, bazwi misala, kuluna ekosila. Kasi yango mpe bazosala na Kanyama, n'est-ce pas que eza mosusu bazozwa baformation ya kotonga, formation ya maçonnerie et consort, misala mpe tozomona bazofutaka bango, mais ezosila kaka te, c'est dû à quoi? Voilà, yango naloba, il faut les quatre parents bazwa conscience. Omoni région tia biso nasilika, tolobi ebele mpo toka tokita. Voilà, mais émission na kosenga mbala nsima tomeka susu kozongela mpo tosimba mpenza yango mpenza malamu. Soki tosimba mpenza malamu, ekesengaki bandeko oyo bakolanda biso na mosusu bakoede biso tozwa bongo mpenza solution malamu. Pour vous dire que il faut d'abord baautorité ya mboka bazonga na se, bakita na base, bamenga mpe kosolola na baparent quartier, baparent ya quartier, bayaya quartier, baoyo baza na bango tout autour na bango. Il faut basolola na bango: bozosala kuluna mpona nini? Soki bapesi yo kingani, eloko boye, okotika kuluna? Biso toapprocha bango, biso tosolola na bango na place nga nazali, nasolola na bango, bayebisi nga baposa na bango, bayebisi nga makambo na bango, bayebisi bango, bayebisi nga le pourquoi basalaka kuluna. Bon, soki bosalaka kuluna mpona boye, soki napesi yo boye, okotika kuluna? Ave nakotika. Ngai nameki, nasali yango, batiki kuluna. Yango na koloba ngo na mineta ke mpo nayebi ke ngai nameki, namoni ke esimbi. Soki oyo bango bazosala, bazomema bango kuna, yeke ezosimba te, bameka mpe kochange mpe stratégie. Il y a des ONG oyo encadraka bajeunes, ya na ba ASBL oyo esalaka mosala wana. Bazonga ata na baassociation, bazonga ata na ba ONG, bameka mpe kosolola na bango. Soki bakuluna na bazwi misala, makambo wana ekosila. Voilà, merci à Dimitri Bongania, merci pour la disponibilité na bino, merci en tout cas au, au Tiki vraiment occupation na yo pour honorer l'invitation na biso. Et je rappelle que vous allez l'un des analystes et puis mon activiste ya mboka na biso oyo oza vraiment pour travailler plus pour l'avancement, pour le progrès ya mboka, surtout sur le plan social. Alors Dimitri, un mot de la fin, peut-être quelques salutations pour tout. Voilà, merci encore na Yoshi Bamboula l'invitation opesi ngai. Je remercie bongo d'emblée nakoseka makasi cameraman oyo afilmaki bongo euh, scène oyo ya Rambo na kuluna wana. En tout cas, soki moto akofélicité makasi, eza bongo cameraman wana. Soki ye te, ndenge ezala. Ah, enge ezala te, po tongo toyeba nani policier wana te. En tout cas, merci na yo. Bavideo ya bongo nde tooluka yango, yango nde toozela. Et puis merci, lisolo mosusu nabeta bino, oseka. Kuluna wana ake na hôpital, ake na hôpital wana, révélation, ake na problème ye lokolo, lokolo babenga mpe kotraite lokolo wana. Docteur ayebisi ye ndenge licence ebeteli wana, eyesenga bakata lokolo mobimba. Tala sikoyo mpasi oyo mipesi. Voilà, j'ai dit un grand merci aussi à Lucie Amunazo, ma femme, donc mon épouse. Napesi oyo en tout cas bambote esika ozali, et puis bana na ngai, pourquoi pas à l'assistance ya haut niveau, ndeko na nga évêque Ange Noir, merci na yo. Et pourquoi pas baninga nyonso to bazalaka na biso elongo. Et puis merci na yo lisusu. Merci à toutes et à tous, merci de nous avoir suivis. Bah, numéro, vous allez afficher vos réactions, vos remarques, vos suggestions, n'est-ce pas? Vos propositions aussi. De retard à très prochainement dans le numéro vous. J'ai dit un grand merci à notre réalisateur, Ange Noir, évêque de Savi. Un grand merci à Djibonks, un grand merci à tous les téléspectateurs pour Balade Bisso. Vous continuez toujours de s'abonner massivement à 3W Bongania Media, 3W Africa Media Info. Je vous aime tant. À la prochaine. Merci.